sika lisusu makambo ya danger lisusu ebotami BTV 3 chaîne chaîne sur YouTube BTV 3. Bana poto bana partout partout bana monde entier balobi site ya monene babi landa makambo ya bien na kati ya btv 3 okose retrouver. Mesdames, Messieurs, bonjour partout vous nous suivez à travers BTV3 et c'est grâce également à Monsieur Peter Elvis qui vous nous suivez de partout, à partir ya Paris, Europe, wapi, Asie, Amérique, nde bolanda biso. Vraiment, c'est toujours moi, Vasco Pam, leader, l'héritier de la presse congolaise que naza awa. Mikolo eza nde awa, BTV 3 nde makambo. Voilà, mesdames, messieurs, aujourd'hui, nous allons recevoir Pasteur John Toli Abete oyo boyebi déjà asali makambo ebele, ateyi ebele, azocontinue toujours koteya bana kini, bana poto, partout, azolamusa jeunesse vraiment. Mais tomonaki mwa temps moko mokie oyo bato ebele badeklaraki comment Pasteur John azomonana lisusu te. Yango lelo toyambi ye na kati ya BTV 3. Mesdames, messieurs, sans plus tarder, je m'en vais pour saluer Pasteur John. Bonjour Pasteur John. Oui, bonjour mon frère. Kitoko makasi na chaîne de biso ya BTV 3 ya Papa Elvis. Vraiment nasepeli mpe na makasi, donc kokutana eza hasard te. Donc Nzambe aza malamu mpe tokutani bino nyonso boyebi nga, napesi bino mpe mbote, donc naza en forme. Voilà Pasteur John, oza en forme, mais mwa ntango oyo mokie bato mosusu baremarke mwa ntango okoti mpo vitesse oyaki nango, mais mwa ntango okota esili ya te ezalaka kaka bongo. Kala ekozala ya sika, aza na mposa kima mbongo, so akuti embouteillage fa freine kaka ateka embouteillage ekangi kampo ere kofungama so ezongi. Donc etalaka nde ezala omoni mpe mopepe azalaka na chambre akotaka ata mikangela kwatya bato kala me moto atombokaka eso mopepe makasi tokimikimi ere moso avandi kala ese mopepe ndenge azalaka kimia akota na chambre mikoti akangina na pembe mpo atika bato alaise te ndenge mpe makambo eza. Donc tout ezalaka na lere nango calcule. Omoni vie ezalaka na leo eliba okokende mpo osenga nyongo mpa moto moko aza na mbongo makasi, ayebi soki naza na espèce te, okofinge pamba aza nde moto ya mbongo na mikolo yango okuti na espèce te yateka komi piaka na te. So ozo comprendre ndenge mokili ezalaka ndeko na nga. Omoni tolia pete kandi nazwi biso ndeko na nga ebele bazo comprendre yango te. Tofungola bato makambo eza réel mpe bakokutana yango na vie mpo baéchappe basa sortir ke tomema bango na baprojet moko bayebi te baillusion. Omoni envoûtement topesi ampleur na makambo ya satan trop koleka bato tokuti na mokili lo tofaire avancer bango bakende liboso, tokoti bango badossier batikala koyeba te envoûtement, blocage, malédiction nde tobambi bambi bango nde place makambo ezaleli yango wana. Voilà, Pasteur John, est-ce que vous expliquer biso oza vraiment pasteur ya ndenge tomonaka baprophète baza pasteur baza to eza kaka bainspiration moko eyelaka yo nde osalaka makambo? Te, olobi bien, mais sikoyo nga kotana nayebi nde te comment molambi apesa biloko na ye moko goût na place bato bajuge yango te nete soko comprendre. Donc nga mwana aza molambi, bino nde balei bokojuge alambaki bien to mabe, mais napesaka conseil ke nga moko nayebi te moto moto akoyoka nga atianga na place oyo azali. Po so nabiki naza vrai, mosu aloba naza ya faux, so mpe nabiki naza ya faux, mosu aloba naza ya vrai. Donc yango nalobaka chaque fois, kolo mokili kuta ayaka, bato ya église baboya ye, bato libanda nde bayamba ye. Kolo mokili ntango ayaka bandro bani oza na Belzebul komo ozobikisa motu saba, ozo comprendre, mais bato libanda eloko bato batikala kocomprendre te, bakondimaka yango te. Lelo tolia pete s'impose mateya nini sa Bible ozopesa mpe makambo ezokende na normal mpe bato bazozonga na nzela yango base ote nalekisa bato na nzela prince, nalekisi bango na nzela nsima baloko bamoni ngai na place te, babike naza na fo nini. Nzoka nde biso to tokende kaka na terminus moko na rond point ndenge mosusu tolia pete eza raccourci. Donc makambo ezeli bango kaka mpesi bopesa bango bavoutema baverse ebele ya Bible. Tala sage azali na botenga na koti bango na dossier rapide bokende na coin tokutana makambo. Donc wenza pokwa ezalaka tomati ekoka te mungo ebala na mafuta ebako bana baliaka na makunemba moto akoyeba nde yango base. Est ce que oloba te ke lelo Pasteur John oye mpo contredire mpe bapaster, mpo lelo ekoma église chaque fois bamama bamakambo ebele mpe ebebi grâce à l'église? Mission na yo eza que malgré osaleli yango église te, mais eza te ke ocontribuer to olakisa vérité ya bapaster? Te, naye kolakisa vérité ya motu moko te, nazojuge motu te. Chaque moto aza na role na ye, eza lokola bajoueur balataka varese moko na terrain na babotine, motu motu na poste na ye. Neti nga napoyi nanga poste ya lokumu te, napoyi nanga poste ya numero 2 ta mosusu ya coin okuta mataka rare kitaka rare bango basala atake batya babi mpo tobani biso tokangela bango. Donc naza na problème na mutu te, role na ngai ezaka ba role ya tolia pete, topesa satan pouvoir te, mutu nde aza droit na mokili. Donc mutu to azo respirer aza na vie tikela ye temps. Mabe na biso tolia eh, lelo tokoma ko juger bato avant lero Nzambe abongisela bango po esimba. Oyo na baka chaque fois soki okeli na église bato ebele bakomisi Nzambe lokola karifu. Soki obeti na ntongo esimbi te na mpoka mwa lingi ezali. Comment je peux sala séminaire obengisi bandimi oyo baki boya Nzambe alakisi nga na séminaire oyo bino nyonso bokobongabonga. Est ce que mapamboli ezalaka plus de gros? Jamais. Mapamboli ezalaka en détail. Yo osangisa yango plus de gros neti kifunda par rapport à quoi? Yo omoni moto mosusu okende église amoni bazalaki nde bake église ye abongi apambolami na 1000 dollars ngai nakezwa 100 dollars na yini. Nzambe aza injustice. Comment pasteur alobaki tokonginda ye azwi 1000 dollars ngai nazwi 100 ce qui fait ngai nasambelaka bien te. Nazo bano vérité. Pasteur nde apesaki bino nini mabe. Or yo faut osalisa séminaire olobaki boya bokotosa nini mapamboli eza me mutu na mutu akobonga selo catégorie ya vie Nzambe atiela ye. Exemple, omona mutu mosusu azalaka na mbongo te tina te, mais aza à l'aise koleka patron azalaka na mbongo ebele azomonaka gagnant mais mal à l'aise. Eloko na koteya bato te. Nde lokomi ka biso tokomi na église bonginda-nginda. Eh boya te Nzambe apari futi te. Tokomobetisa Nzambe eseke lokola mosusu. Bato mingi bazosambela soki Nzambe akokota lola te. Kosambela profit neti ke Nzambe kota Nzambe eza PMI. Nake soki nabeti na ntongo 4 chiffres na poka nakomi millionnaire. Jamais. Or ba pasteur ebele nde balembisi kondima bandima partir na mateya na bango kopesaka lupemba na diable. Lelo soki na église omona kaka envoûtement, blocage, malédiction te. Difficulté mosusu ya vie mpe Nzambe apermetaki ekomela motu mpo na avenir eteya ye. Frère, soki oleki na bambiskade ya vie te, okobatela mbongo alobi te ate ya moke. Lelo tokomi kata moto azoleka na makambo moko ote eza blocage mpe ezalaka lisuma. Comment ya prière mais atikali mpo ni topesi bato caractère moko na motu mabe. Or Nzambe mpe ava pambola kolekisa na makambo mosusu ya jete mingi mpe babonga soki omoni bango lelo frère kote bapeyapi mpo baleka na challenge bakoma ti place bakomi tondimaka te. Lokola église babenda nga na kozala patron soki obengi nga kope moko te tokende opepa wese na koboya meme kalongo naza pe rien oyo te eza niveau na nga te nga naza motu na mokila te or combien bakomi bakonzi na bakompagnie babanda na misala ya salite ti malem malem bakomi pe patron nde loko toyebi te vie ezalaka avec le temps so biso tokomi kobricole tokomi kosote banini tokomi kaka o nde omoni biloko ekomi baeglise ekomi ata 100 million mate ekomi kaka ndenge moko tetetete epuis soki odemaki na baeglise bato ya mbongo bakomi na privilège koleka babola soki oza piaka soki okuta na français normali leka no na intercession badelivre yo likambo esala oyebi te mais soki oza moto ya mbongo bamonaka foti na ye te ah, banda ozela banda kala kiti ya lokumu yango efanda zela pasteur alukaki yo bando pesa baprofesi ya minene na bapasteur bakoma soki amoni mopesi mondimi napesaka mbongo ebele moya te bafoti na ye eza te kayo na prieki deja mpo na yo ya nzambe asakalele yo kotala mpe nakoteli yo gene mais ça tu comprends donc patron atako ti jeune te pani lipambola ezaka te mais yo piakele soki okoti jeune te nde botutu libabe ezolanda yo mateya wana ewuti wapi yango bato ebele bakimi église bakosaka balingi kosambela te nzoka nde mateya bapasteur ekomi ya kwata. Voilà. Euh, pasteur John, na réalité oyo obetelaka bato ba réalité oyo oyebisaka bato na yo moko est ce que ovivre mpe ba réalité wana oyo oyebisaka bato? Bon, mokili ezalaka oyo tomonaka biloko mosusu nakomona yo liso obeselo libumu mpasi me ngai naleki libumu mpasi te ndenge na tire leso naki opesa lisolo kelekisaka libumu mpasi na te soki ozo comprendre nyonso na vie tose comprendaka bien yango omoni parcours nyonso ozoleka etiraka baleson makambo mosusu biso tosala bapere neti koyiba ndako chez biso na koleka na mbongo na poche ya pere nayiba mbongo mpona kende olingi baninga na bongo na classe ezalaki mibale eza envoûtement nga mpe bana mike bakomosala nga lelo bakomotimbela ah nayibaka pere na biso bango mpe bakomi koyiba nga eza avenir ndenge ezalaka mais bokomisi nyonso kaka na bacrochet moko eske bato tu bakendaka malade bazaka na kama bakenda sale d'opération opere bango te docteur nyonso alataka elamba pembe mais kaka eza na niveau nango koma bokomisi bato nyonso bakoya na église kaka délivrance envoûtement bloc nde yango te lelo na église ekoma soki frère moko aza na makuita akoti na église ole bateya ya bongo na motema batali bango eh, mateya ekomi yango akela awa eza esika basaka na nzambe te awa eza place ya bademo te tatatata bamona fille moko aya kuna na mwa minini akota ote bakopengisa paster te église eza place oyo bareparaka bato babonga koma bongo baki bato bateya yango omoni baeglise ebelaki sasa komi lokola bamoziki bato na bango kaka bato na bango susu bafutelaka paster mwa ndako mwa kar bapesa ye bango kaka wana soki oza infiltre uti libanda okota na église yoka bango akela ti okoki na église ata bakosa balingi lola te bango na bango yango nayebisaka chaque fois keba kotonda baverse bimisa kokota lola te keba na vie kolia ntongo ezalaka na avantage mais keba soki ozwi ya pokwa te elalisaka na nzala par rapport na moto azangaki na ntongo atyolami te mais soki alei na 20 heures ezalaka na avantage bokeba na bato bozotyola oyo bayebi nzambe te mais baza nano na vie soki oteyi moto achange te est ce que eza envoûtement jamais mateya yango nde ebongolisi ye te bato bateyaka bango na 2000 achange te mais na 2018 achange est ce que bible ekomaki mibale mpo echange bible kaka moko même verset lokola ezalaki ntango na ye te achange te lokola ekomi ntango na ye achange Comment tourner faut bongo na motema bazelaka ya baninga okomi presse lola pe ye te. Voilà, mesdames, messieurs, vous qui nous suivez de partout à travers BTV3 pour s'abonner massivement à la chaîne oyo venir bokozwa ba information ebele ba événement nyonso ezoleka na République démocratique du Congo etali culture politique, donc tout ekoleka na chaîne oyo. Voilà, c'est toujours avec Pasteur John oyo tozo continuer na ye. Pasteur John, to mpe mama mokie, mais eza question moko mpe bato ebele bamitunaka ti lelo. Bayebelaki Pasteur John obimi na bandeko ya CNL, situation ekomelaki yo, c'était quoi? Et lelo eza boza na niveau nini? Te, omoni wana baza famille moko. Omoni eloko esemeli CNL eza bamwangani te. Nzambe nde atindekaki eleki. Oyebi, ya des fois ntango nazwa makambo ya bisi, nga mpenza na révolutionnaire presque nyonso. Omoni ti lelo, même na bato ya babisi nyonso basenga so mabonza te. Nga nazala soka na mati na babisi ya minene wana kobima 207, nateya na 207 te. Nga nateya na bamaillot jaune wa minene wana, babisi ya Savine oyo akingasani Nzambe plein, oyo ba 120 personnes monga na kati wana. Eloko liboso kaka alleluya, amen. So opesaka mabonza, kopesa te, bomba, mema na ndako. Motutu bazeni ya boyi mabonza, nga mpe nayembisaka te. Na oyembi so par rapport à quoi? Exemple, yo oza na kati ya transport, ozokende zando, otie écouteur, ozoka nzembo ya musique chrétien, okuti ya bien na basebele na rythme. Nga nayebisi bino alleluya, amen. Okati olingi oyoka nga, après soki naloba message na ye nango na bandisi koyebisa bino na maboko. Tala babêtises, okoyebisa bato ti pembe na Nzambe, opesi de version lokuta mpe kosi toza na motu moko na hôpital, bazosunga ye, bosemesi, bokomisi, bokomi bamandian. Yo osalisi église to mozosenga bato mabonza bisika nyonso. Tandi bozokita Nzambe valeur, okoluka chemise moko boye elembe, osala ata 5 jours oyo basukolaka te, yo olatokende te yango mpo bamona mawa, bakabelako mbongo. Combien de passé bozosaka na Nzambe oyo bato nyonso ya mokili bazopambolama na Nzambe? Mais comment yo moto ozoteya Nzambe, omitiki lokola eloko nayebi na façon nakolobela te? Frère, culture wana fo ekufa. Bozosambwisa kolo mokili fort. Après bako Nzambe alingi combien de bato bayedaka Nzambe te? Soki esimbi te, kende kopa nzela mai, kome kokɔta, tokende osunga Nzambe. Yoki komisa na compagnie sika babenge to biso makaro compagnie, tozosala ofele ela kofuta, bakofuta te. Combien de passé bamisi baeglise ebele na balabala? Omona 10 église, omona siki 10 église, 2 ya vrai, 8 ya faux. Aza kosambela, babebani na pasali ye mpe boteya ke na kwa afungisi église na 4 personnes, baprier ye, azwa mpe synthétiseur ye pa komi aleli. Okoteya bato nde bateyaka, mais makambo oyo Nzambe atindaka asala na baoyo ya ye ya vrai, yo okokango te mpo obengami te. Otie kaka na parking, bozokende bakongo, yo mpe binzela te, bokobunga na baclient. Botala bino. Sikoyo situation mosuka ndenge ezalaki nini? Olobi mpe bien. CNL eza bandeko moko kaka ndenge ezalaki kala. Soki nazoteya même na hôpital, bato nyonso bazofilme, bazoloba kaka tiango na bakase nde eloko bato balobaka yango. Eya jour moko boye, frère moko asalaka kuna na CNL, alalaka so na Ingasani, Tali Tombisa. Ntango azokende boulot, ngai naza te na biso mpe na ntongo. Ntango nazoteya boye, ntango amoni motengo modèle ya mateya wana esepelisi, afilme nga. Ntango afilme nga, nayebi te mpona bato nyonso bandotia batelefone, chaque fois te bato atia batelefone. Ntango afilmaki, nake na nga mpe ye kiti akei, nzoka nde nakambo boye, nazonga na pale boye chez biso, balakisi yo na TV. Ngambo nazokamba na bato ya quartier, oteyaka nde malamu boye na ndenge nini? Mon frère, nga moto na fe natali TV. Danger liso ebotami BTV 3 chaîne, chaîne c'est YouTube BTV 3. Bana poto, bana partout partout, bana monde entier, balobi site ya monene. BTV 3. Babi landa makambo ya bien na kati ya BTV 3, okose retrouver.